Bato baviki wenda matete yangu na kata simafai moto. Ah, toza presque 21h. Moto yango na kata wenda matete. Na simafai moto makasi vraiment. Bako jivota likamo vraiment bato ba debriera ba komi na problème. Biloko nyonso te ziki moto ezo kitate ba bengi mai ya nini? Brigade Sandé tika ko yate nyonso moto. Ba bengi Brigade Sandé tisi ko ezo ko makati. Bota to ana wenza matete moto epeli. To ana kacha wenza matete ba mama ba ye ba uti misika. Ba uti misika ba bikanga pola ba biloko la bango moto. Wana kata wenda bateta moto pendara ile kitala batu bango hiyo moto ile kimakasi bakonji moto alikambo boti na iso kamne sandi rapide vraiment moto ile kimakasi bosunga biso boti na kamne sandi boti na kamne sandi vraiment pardon sinon te batu bako lela batu bako ba problème kamne foyamba moto okota wenze mobimba to ana intervention msusute.